Salut à tout le monde, salut à tout le monde. Je tiens à saluer les amis de Congo Nouvelle. Il y a Boss Nabiso Joe, évangéliste Joe Guardiola, la Pessilino Somboté. Mes salutations aussi à les amis de les News des Stars, il y a Fina Pso Roma Biala. Mes big salutations aussi à les amis de la Maman, la Bouche Autorisée, Congo 10, Congo Promo. La Pessimbote, na Baninga Nyos, Bandeko Nyos, la page Nabiso Nyos, tout. Il y a polémique, na Pessibino vraiment mbote. Bien, Ngai Wabino Sandra Kimpala. Donc aujourd'hui, je suis venu voir quelqu'un au hasard tellement spécial pour nous, quelqu'un au pena Seki Sabatu, Mutu Oyasada Batubele Sengo na Congo. Aujourd'hui, on s'est retrouvé à Nakati Yangola et puis Aza sérieusement malade. Et bon, on a kotangi la bino kombo ya Mutu sérieusement malade. Je suis venu voir au papa Nabiso Takinga Jete Longol. Takinga Kemo Bembo. Takinga Azonga Rasimati. Papa Nabiso Takinga aza vraiment sérieusement malade. Donc na ekota la ye to sunga na tant tozana bomoi. Et donc nous vivons. Donc tozana bomoi to sunga na. Donc na ye pela to sola mukina papa Takinga et puis bino so bande ko na biso na tangi ba kombo na biso. Ba page na so polémique na tangi ba kombo na biso. Bo sunga biso asko to lekisa image oyo. Et les cas vraiment dans la page na biso nyonso poto mika kozoa lisungi rapidement les amis de Lisa King de HL officiel TV de Taliban officiel TV donc toye penza bongo ko mona papa Takinga kana otoye bisabino ya nolita bu parce que ndeko soli chez à salaka donc on appelle bébino so mbote na lingi susu na benda attention avant na kende na kutana papa Takinga yemoko na solula na lingi suko loba na boss na biso abedashu patron soki nya rotana papa Takinga yema malade King Silova komisa maloba na biso na sali susu appelle na mon grand frère Ben Willy le Gabonais le seul fantôme qui sourit papa Takinga est malade na sali susu appelle na ya Laurent Sokoko. Il y a Laurent Sokoko, na sali appel na yope lisusu poto sunga papa na biso Takinga appel na Deborah Tambuluko qui depuis les États-Unis to sunga papa Takinga grâce Mubie Tambuluko qui depuis Kino to sunga papa na biso o Takinga oyo aza maladie. Donc biso so tozana ba mo biso so na mama koki to sunga papa Takinga ba page na biso s'il vous plaît bo aider biso to lekisa message oyo. Bien quand on essaie to sunga papa Takinga ba bi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Ngamoro pe na ndenge na naza na mbongo te na na ngane le côté mais na sadika quand même moi geste qui est le quoi nazo sala appel par rapport na papa Takinga na sali moi geste muki na ye na muki kaka o nzambe pe apesinga makoki wana yango na eno kotala papa Takinga présence ça depuis Congo landa message oyo président la die sobe landa message oyo président Lava landa message au président Caleb Tukebana bolanda message oyo toye nango lelo kotali sabino to sunga ne to sunga tant tozana na ba mo de Christine papa na Gabriela to baluka na papa Takinga. Bonjour papa Takinga. Bonjour ma fille Sandra, journaliste. Papa Boni. Moi bien. Moi bien. Bien, papa le but moi bien. Na auto yebisa bino que papa Takinga azobela azapenza sérieusement malade. Na sirbino pe na bilili, bozomona quand même santé à papa Takinga ndenge ezali. Donc ya mingi ya kolobeza te mais kaka bino moso botale bomona que papa Takinga azapenza malade. Papa Takinga lelo na kati ya Angola, papa ko yebisa biso en Angola ça déjà combien des années depuis awa? Bon, naki nasala déjà en Angola na 91. 91 ans nayaki nazongaki Kisasa na Yesus na 92. Tant na 92 na babimi moi ba guerre ezalaki awa na kimi na bimi. Mais kozonga su na 2006. Bana azonga 2006 na vana mwingi awa ti na eko bima na 2012 je crois. Na bimi na komi kozonga na bimaka na zongaka donc na Luanda na kine ezaka ya ngai ezaka ya yo mais naza sco permanent awa voilà quoi. Voilà. Et papa awa na kati ya Angola depuis otiki no théâtre to sala théâtre non? Ouais naza toujours na on musana ngai na kotika ngote nazaka na kati ya monde ya musique et théâtre. Nous avons quand monde musique et théâtre. Bien, bandeko bozolanda biso papa Takinga yeyo. Et papa Takinga est sur quel hôpital depuis que vous êtes malade? Bon, depuis na pela kiawa. Na kozoma ba calmant na ndenge nanga quoi. O kaka muta sali ba examen moko imaginaire.
amoni kaka non fo ezala kaka boye fo ezala kaka typhoïde fo mais finalement kozala malamu na bato ndeko moko mpe artiste comédien monene ya mboka ya Angola aza acteur ya cinéma babengaka ye Taliban aye kokanisa abi te ntango ayoki yango a partir ya Cordo Carlos na John Masamba ale aye kozwa nga amemi nga na hôpital général basenge baexamen en tout cas basenge baexamen nyonso résultat mpe ebimi basomi bakisi nazobanda sikoyo naza komela bakisi en attendant nazela ntina fin de mois mpo nazonga mpo na contrôle. Oui. Mais au juste vraiment eza ndeti nini ndenge oti hôpital bamaladi nini? Bon ngai d'abord eza tension etungisaki nga mingi et puis battement ya cœur ya motema na ngai ekomaki un peu affaibli nazoka mpe mamokuse epi kilo alors tant basel examen banini baremarke mpe ke y a eu un petit problème na niveau ya rein mais na ndenge bayebisi ngai na hôpital nazotosa nazolandela na minute nazosonga bino naosouffrir mais nakomisi so mingi motu moko nakotanga bino bongo butu nanga kombo na ye nakotangi kombo après butu nanga après voilà quoi donc c'est ce que naza en plein cure. Mais ça fait longtemps que vous remarquez que vous êtes malade. Et ça depuis moi tant que vous l'avez. Oui, et c'est qui moi tant mais naza comme on a lokola nabia elonga rien. Na calme mais moi nzoto na ndi okoma affaibli. Na mo lemba. Na mo ke ai mo esuti. Ya mo na belaki. Na beleli. Papa, est-ce que na monde na bino ya ba comédien o baza na poto o baza na Angola na biso o baza na Kinshasa, est-ce que baza au courant bayebi que papa takinga za malade? En tout cas baza au courant mais oya awa oya Angola nde baza au courant bazaki pe au courant te bayebaki te bayi koyeba ngo après basorganize bayebi baya otala ngai mais oya Congo baza au courant te baza peut-être bakoyoka bango à partir émission yo nde bakoyoka yango oyo ya poto mpe bon baza au courant te oyo ya poto mpe baza au courant te na nzela émission oyo bokoyoka yango na nzela émission oyo bokolanda yango ndenge nasenga lisusu encore une fois na bapage na biso na cité bakombo to partager émission oyo mpo bato baya mpenza basunga papa na biso takinga na bandeli bandeko na biso ya Congo Nouvelle, bandeko na biso ya les news des stars, ya Congo 10, ya Congo Promo, la Mama, la bouche autorisée, Lisa Kin TV, Nolitabu, ba chaîne na biso ebele, tozwa penza ba image oyo to partager ngo poto sunga papa na biso tanga zana na bomo. Ezate ke tozi alo pata kinga kufele to ba cotisation bata poto botinda, o bata botinda, o bata botinda gouvernement congolais, botala mutu pena sala fierté ya mboka papa takinga koza na condition azana ngoti. Donc to sunga penza papa takinga, to sunga penza papa takinga. Papa takinga, est-ce que tu comptes aussi aux Zonga Congo? Si. En tout cas, il faut que zonga. On est à base. On est à base. C'est que mon ito yaki ba koto ezape kaka mboka na biso ka to africain. Mais na tala ki situation makamnenge komaki na monaki so na baina tikala kuna na koki ko engaza mabena ko nangaza na ba na kati ba oublier ti quoi. Mais il fallait na ya koto yo na zwa élan. Mais est-il que naza contact na ba lokola fondation to kanisa naza contact na JP Masamba to soli pe mwa mingi nzambe kaka sala na récupérer soki zaki nzela ki ya ko fungwana mais na bimaki mais lokola eta ezaboye moyen na bouger zati mais nazo compter kozonga Congo.
papa zo compter kozonga Congo et papa okoloba nini na bandeko ba Olanda biso papa ko sala appel na ye na gouvernement congolais papa ko sala appel na ye na ba comédien nyonso o baza partout dans le monde basunga papa na ba fan nyonso bato nyonso balingaka papa parce que papa ko loba nini pona bango na état o papa za nango je vous dis que papa takinge sérieusement malade bon monete bo attendez nga loba na bo yoka façon zo loba ata santé na ye papa takinga za vraiment sérieusement malade to sunga papa takinga ko sala appel na bato ba Olanda biso ngai na éviter peut-être eza ndenge kaka ba ndenge mokili yango ekendeke parce que nasala bapel ebele avant naza malade na bakamp mingi nakozala nango nazwaka jamais lisungi basungaka ngai te en tout cas eza te nakosela motu nazwa lisungi te ni ete baleki na nga na poto me nga za pasi oyo nga nasala na RDC l'opérette eza unique nabimisa mboka na biso na pesa yango honneur moko oyo ya monene bana mingi lelo baza kosala basuccès koni banini mingi bauti na maboko na ngai me ngai moko naza lokola nasali bapel nazwi lisungi te kala nabelaki na RDC nakanisi nani aza au courant nani oyo artiste en danger c'est qui encore Chaka Congo ayebi asaki pa appel eloko te nasalaka appel mais nazwaki eloko te seul na reconnaissant na motu moko aza na Irlande Kokodia Nzombo ntango ayokaka ngai nazobela atindelanga quand même quelque chose ekomelanga merci Zembla nazwaki yango sikoyo mpe je demande même au gouvernement s'ils peuvent voir peut-être ce que j'ai fait dans le passé, si j'avais mal fait, comme ça, croisez vos bras, mais si j'avais bien fait, essayez de m'aider, parce que vous avez mal monté sur le long à Koufi, bongo, boye la contribution, on a remonté en côté. Mes collègues comédiens, bon, eza bakana biso esalamaka mbala mingi soki moninga bazokufa to bamaladi bani biso oza kose regroupe bato kosala mpe geste tokokosala me moninga yango akufi na Congo me biso awa tolati likambo yango lokola ya sanga fofe oyo toyokaki biso mpe toza kosorganize alors mpona kozwa ngai eza simple oyo baza libanda soki osali kaka 00244 932 144 846 kobandela lisusu 00244 932 144 846 wana numéro papa takinga bandeko balandi tosunga papa takinga tango azana na bomoi papa takinga oko tambola te bota mona tene bovande avant na kiti ko telema tambola oko kangoti tanzoto neso papa ya kokunda na ère yangoyo to valoriser ye na musala oyo ya salaki mutu neso zaki na époque wana papa takinga bando sekisa mutu zaki na époque papa takinga bando sa théâtre sepelera na théâtre papa takinga to sunga papa takinga baza batoyo basali fierté ya Congo. Je lance l'appel na gouvernement congolais, ministre de la culture ya biso ya Congo, na sali appel na maman Denise, la première dame de la République. Na sali appel na maman Olive. Na sali appel na maman Amida, malgré maman Amida zana ba problème na ye, mais na sali pas appel na maman Amida. Na sali appel na bino batu nyonso ba congolais so bozana poto, na bike bana poto bosungaka. Mutu ako ignorer bino, mutu ako wanga na bino azaka ka mutu. Mais biso to bike bino bana poto bosunga ko cas de problème, ce problème ezali bana poto bosungaka. Papa takinga pesi biso numéro na ye. Vous voyez comme acteur au Taliban, Taliban c'est un Angolais. Taliban c'est un Angolais, n'a rien à voir avec nous. Donc c'est un Angolais. Azo sunga bandeko na biso bazawa poka katoza ba africain moka lobaka congolais angolais au Brazzaville nan toza biso so africain to mutu moko. Asali panaye. Ameme pa takinga na hôpital général ba c'est l'examen nyoso. Asali pe moi paro ko sala na ndenge na ye. Siko etikali biso moko président Saïsai. Président Esobe président Caleb Lava. Botele ma c'est le temps. Bosunga papa takinga kufati
bosunga ye bosalisa ye bopesa mbongo papa azwa soin bien po aza azosonga si na hôpital mpona kosala consultation ezosenga ye bakisi azomela eza makasi il faut alia il faut asomba yesu bakisi bandeko na nga tosunga papa takinga oyo nazalaki nango ya koloba mwa parti ya moke oyo naye kozwa papa takinga tosala eloko oyo tosali yango wana le news de sar lekisela biso image oyo la mama lekisela biso image oyo la bouche autorisée lekisela biso page oyo Congo promo lekisela biso page oyo Congo 10 Noli Tabu Liza Queen HL official Congo nouvelle biso nyonso migenyema papa ngeli so la vérité biso soto lekisa image oyo mokili mumba totala yango tosunga papa na biso takinga na mwa ba moyo tozala ngo tozela ete akufa po tosala contribution tozela te akufa na sengi bino na bondeli bino bosalisa papa na biso takinga eloko toyaki moke ya kosala ka yango wana po tosunga papa na biso takinga na ntango aza malade. Bien papa, encore un mot onini oyo okoloba po tozosukisa mpenza awa eloko na koloba balobaka en français, le malheur ne vient jamais seul. Ngai nazobela na mpasi me ndenge nali awa oyo ya ndako ya bato naloka te me kolo ndako amoni vie eta na ngai amoni ko na kofuta te alors azobimisa ngai donc nde naza nazobima likolo ya $150 nde il faut nabima. Je ne sais pas, j'irai m'installer où dans cet état. Mais moto na baki botu na nga na suka ye pa ko contribuer makasi. Okay. Kombo na ye pourcentage kombo na ye te za disum. Kombo na ye Papa Mbenza Dieudonné. Papa Mbenza Dieudonné. Papa Mbenza Dieudonné na pesi merci parce que yo sali que na continuer ko résister. Na mokili. Donc quand je dis Mbenza Dieudonné qui veut dire faire renverser ngo Nzambe a donné la vie encore à Takinga. Okay. Yango na ti Mbenza donc Nzambe. Na comprendre. A donné. Na comprendre. Et puis na baptiste na Congo pour décourager te c'est-à-dire quand il arrivé un malade ce qui n'a commis bien na koya to connaît baptiste beaucoup connaît quand travailler na zoya même fondation to kanisa na projet tout ça nango na zoya mais je suis malade. Bien papa Takinga malade bandeko balandi to comme na biso pa na suka donc na loba boye papa Takinga ndinga za na malade ndinga za na eta wazi na ngoko kotelema te mukolo ndaka ndinga bimise na ndako likolo $150 babuma na ndako neta wa kiovanda wapi neta wa kiovanda pa nani bandeko nanga tosunga papa Takinga s'il vous plaît. Donc autre zaki na ngoya koloba yango wana toyena bisala makambo ebele te toyena sima makambo mingi te mais na yeka ke tosunga papa Takinga tango azana na bomoi. Donc d'ici mukoni mukopanga bifo bima le 16 dans les 16 mois au kaka le de to ça le 8 donc l'autre ça le 8 donc les 7 les 16 papa Takinga il faut bima ndako okende wapi bokanisa ye na misalo ya salaki na kosekiswa sekisaki na kosepeliso sepesa kana ba coupe wa pesa ka Kongo na tango wana. Donc tosunga pena papa Takinga pona nga na suki wana ngape lokola bio moi geste ka ya muke na onza ba pesa na kanisi papa alia pa mbela takisi. Donc tosunga papa Takinga de Christ ni mitoleka.